Hello, bonjour, bonsoir, bonjour. J'espère que vous allez bien. Ngai mpe ça va, wa bino Mameliani, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela biso et tout. Moni awa ndenge kaka nabetela bino masolo moko oyo ezoleka kaka na mboka na biso na Paris, ka awa na poto na biso awa. Masolo ndenge nabetela bino eza ndenge nini? Masolo ndenge nabetela bino eza boye, bandeko na ngai. Eza na bandeko mosusu oyo baza na poto awa, mais bazocomprendre te baya kosala nini na poto. Eza na bandeko mingi, na ya basi mpe na ya mibali, oyo namoni lelo nga mona mituni ngai abe Nzambe. Lopango oyo mama atekaka, ntango mosusu papa atekaka, ntango mosusu papa akufaki, mama atikali veuve, batie mbamba: "Mama, teka lopango, teka lopango, nakende poto na kobongisa famille." Mama ateki lopango, omona mwana mobali aye poto to mpe mwana mwasi aye poto, ke na kobongisa famille. Kobongisa famille yango ekomi awa. Nayebisi bino, kala tozalaka koyeba baclochard babanda kozala bacongolais te, mais lelo oyo nayebisi bino, bacongolais oyo ngai namoni lelo, bandeko na ngai, ah non, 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 nayoki pasi, nayoki mawa. Il faut mona bandeko na biso bacongolais baclochard. Ngai abi e famille kuna eza kaka o ya Jean aza na poto, ya Angélike aza na poto, ya Angélike aza na poto, ya Jean aza na poto. Mais poto ya nini? Ya vie ebeba, vie ebeba na komela masanga, vie ebeba na komela mwa badiamba. Nayebisi bino, bandeko mibali basali nga mpasi moko oyo ya kosakana te. Bandeko mibali, nayoki mawa, nayoki vraiment mawa mpona bandeko na biso ya mibali. Nayebi te, bandeko, ndenge nini bato mosusu bazozwa conscience te. Est-ce vie eza kaka masanga vraiment? Est-ce vie ya moto eza kaka masanga? Bapekisi moto amela masanga te. Mela masanga, mais komela masanga jusqu'à ce que te ke okóma clochard kaka mpona masanga, mpo okuti masanga moyenne zéro na poto. Baparent esika baza na Congo, mawa makasi, mawa mpe pasi. Biso bakongoli tozalaka bato bacourage, toyaka poto, toyebi, toye mboka moluka, toyebi koluka. Mais lelo congolais akomi clochard. Congolais aza na poto, mazolala na balabala. Bandeko, pusana pembeni na bango, oyoka ntunga solo moko okoki koimaginer te. Yoka solo, solo ya masuba, solo ya kwiti, solo ya masanga. Esali nga pasi, esali nga mawa komona bandeko na biso vraiment modèle bazovivre na poto. Nayebi te soki eza koloka ya famille, soki eza mpe nini, je ne sais pas. Difficile ya koyeba eloko nini oyo esaliki bandeko bakóma ndenge wana. Yango wana il faut kosambela, bandeko, faut kozalaka na vie ya prière, il faut kozalaka na vie ya prière. Koyeba kosambela eza malamu. Soki moto ozosambela, okobanda kose contrôler. Makambo mosusu ya mabe okolinga osala te. Mpo na nini? Mpo oza moto ya prière, parce que oza moto osaka nini? Osambelaka. Losambo eleki nyonso. Bandeko, tozwa conscience. Bandeko, bozwa conscience. Mon frère, s'il te plaît, tu peux baisser la musique là? Allez-y, allez-y, allez-y. Merci. Bandeko, tozwa conscience. Bandeko, bozwa conscience. Toyaki poto, eza mboka ya moluka. Totika mabota na biso, totika bafamille. Ngai yanga na kutu balikaka na nga orpheline, mais totika na biso bafamille. Bato batika mabota na bango na Congo kuna, de gauche à droite. Ah, ye poto na ese na ye koluka vie. Otiki bandeko na Congo, bapapa bazali ta mosusu, papa akufa, mama aza. Oyo eza kaka conseil gratuit na bato oyo baza na conscience te, na bato oyo azoyeba te ke vie eza kaka moko. La vie n'a pas de brillant. Eza te kokoma wana na brillant ke lobi kokoma wana propre. Non, vie eza ndenge wana te. Bandeko ya mibali, bozwa conscience, botika boye vraiment. E la vie à Paris, c'est dur. Ozotala bato ke bato baza baclochard, ozomituna: "Ah, congolais aza moto ya lolendo, congolais aza moto ya fier, congolais komola ya libanda, congolais azosuba na bilamba, congolais azomela masanga, modèle azolangwa." Mpoka ba bandeko na ngai, yango naboyi kozwa bango kaka na bilili ya nayebi te. Bosoto ya ndako babombaka, babimisaka libanda te. Yango nabo kozwa bango kaka nabika nzela nzela, ata nasala nini, nabetela bino masolo oyo esalinga vraiment mpasi mingi mpona bandeko na biso ya mibali, ya mibali kaka te, na ya basi. Bana basi bakota mpe na moziki ya bana mibali, ya komelaka diamba, ya komela masanga, ya kosala makambo ya mabe. Bana basi, me bana basi toza bato kosala makambo ya boye te. Mwasi azalaka mama, mwasi aza mama, mwasi nde fo oyeba kotonga. Mwa mobali akoki kozala ndenge wana, me mwasi te. Na bana basi bandeko baza mpe na makambo ya ndenge wana, komela mwana mwasi clochard ekomika pesa 50 centime. Moko aza na Chateau Rouge, ye asengaka 50 centime. Ah, pesa 50 centime ko, apesanga 50 centime, asengaka ba 50 centime, kaka 50 centime. Omituni obi, ah, bato mosusu bazoluka nzela baya ata Poto, me oyo baye Poto mpenza, Poto mpenza ko ya kobebisa mwa mpenza biye ya kobebisa. Mawa na mabota, mawa na bafamille na bango, mawa vokake, mawa na bafamille na bango. Nayoki vraiment mawa, nayoki mpasi mingi mpenza, bandeko. Ah, voilà, nabaka na partage na bino, nayebisa bino kaka makambo oyo ngai namoni. Bandeko na biso baolala libanda, bazoalia libanda na volonté na bango moko, parce que mutu na yo il faut esala yo mutu na il faut esala. Soki oye Poto, ata omoni masanga eza na moyenne zéro, komelaka masanga te mpona obebisa vie na yo. Ata masanga yango eza na moyenne zéro, yo faut omela oka na ndenge ya désordre. Mpona masanga eza na moyenne zéro, obebisi vie kaka boye. Mama aza na pasi, papa aza na pasi, bayaya, baleki, bandeko baa na pasi, yo ovandeli vie ya nini? Ya komela kaka masanga. Eza malamu te, bandeko na ngai ya mibali mpe bandeko na ngai ya basi. Congolais akomolala libanda na Poto. Biso bacourage toye boluka. Congolais alongwa na Congo, akoti Angola, aluki mpe aye Poto. Congolais azokatisa mai ya Turquie, soki ya Tanzanie, soki ya wapi wana, azoya Poto. Grèce, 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 makolo, makolo. Congolais azoya te, eza mpe makolo te, mpo atambolaka makolo te, eza kaka mwa batechnique aoyelaka ya Poto. Mais lelo Congolais okomi na Poto, obosani objectif, obosani oya kosala nini na Poto, obosani eloko oyo yo oya kosala na Poto. Okomomeli masanga, okomomeli diamba kuna, famille pasi na nyonso oyo. Komona yango losambo, sambela. Losambo esalaka bien, losambo esungaka. Soki ntango mosusu yango osala likambo ya mabe, okoti na prière, obandi koprier, Nzambe akopréserver yo. Okomona makambo ya mabe, okota na makambo ya mabe mpenza te. Okobanda komela masanga mpo na ndenge akwiti te, omela masanga olangwa, parce que masanga eza na moyenne zéro. Na bana basi bokoti mpe na kwiti ya komela masanga. Oya kosala nini na Poto? Poto ezali mboka ya moluka, toya koluka mpo tozonga na Congo. Nzembo wana toyemba kuta nene, nzembo moko ayemba boye. Alleluya, nzembo yango mpe ekimi na ngai, nzembo yango ekimi nanga. Nzembo moko bona kaka boye ya nini nayemba ya JB. Nzembo yango ekimi ke oya kosala nini a na Poto? Eloko nini yo oya kosala na Poto? Sikoyo ndeko, yo nano obebi te, oza lokola oyo wana te. Za na mwa kisangala nde biso Bakongo tozaka mwa économie, mwa 1 franc na se na songe ya liputa, 1 centime na songe ya liputa, koyeba kosunga mabota, kosunga baparent. Biso Bacongolais towana biso bato ya mpasi, toyaka Poto mpona kosalisa mabota na biso. Tokima na biso nzala na mboka na biso. Moto akosa te, oyonga nazalaki mwana moto ya mbongo, papa ya biso azalaki na mbongo ebele, mama ya biso azalaki na mbongo ebele. Soki oza mama ya bino mbongo ebele na papa ya bino, zonga na Kongo, kende ovanda, tika biso bato ya mpasi. Tosala nini? Tovanda na Poto. Toye na mboka nini? Mboka ya moluka, toye nde koluka, Toye mboka ya moluka, toye nde koluka, bandeko. Voilà makambo na ngaka tosola yango wana na mpasi oyo Bacongolais vraiment bakomi kotika objectif na biso ezaka koluka kozonga Congo. Bosali mpe nzembo yango kaka. Bon, merci bandeko. Oya koluka nini na Poto? Eloko nini, objectif nini yo oyela Poto? Oya kosala nini na Poto? Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anube. Bana betu, bons, bye bye.